akufaki. Tozonga na bisika na biso, tosilisi. Tokomi 19 heures, eza na bato mosusu nano bapresente mpo masani na bango ti sikoyo. Donc toyokana, pardon. Ndenge papa secrétaire alobi, toyokana. Toza na bapourparlers na basala mo ebele. Responsable propriétaire ya sala oyo, tokosola na ye mpe totala soki azali na badate oyo ezali libre, badimanche, po tosengage. Toza na choix te. Mpe apesi biso d'abord merci par rapport à bapasi mosusu. Tokotia bamessage na baplateforme na biso po toyeba soki dimanche tokosambela wapi. Ndenge toutaki koloba tout à l'heure, tolobelaki tokosala commission. Tokosala commission te mpo balobela biso bisika, mpo toza deja na bisika. Tokotia bango nde ya relation na baagent immobilier wana. Tokopesa bango charge ya koluka bisika te, mpo bisika bizali. Tokotalisa bango ndenge nini bango bakozala contact na bato wana. Deuxième étape, soki esili, problème ya financement nde tokokende na bango na niveau ya banque, ndenge bango bakodebatre na baagent immobilier, bakoya koyebisa biso na liboso. Lelo oyo mokolo sengo, baangelu likolo bakoyeba. Tata Nzambe akaniseli biso, atindeli biso mobikisi. Toyembela, tokumisa esengo, tosanzola Kembozana, lelo oyo mokolo mwa esengo, biso basumuki tosikolama. Bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Noele! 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 Lelo oyo mokolo mwa esengo, baangelu likolo bakoyemba. Tata Nzambe akaniseli biso, atindeli biso mobikisi. Toyembela, tokumisa esengo, tosanzola Kembozana, lelo oyo mokolo mwa esengo, biso basumuki tosikolama. Bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Noele! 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 Makambo nyonso koyeba biso kati na molili. Ndenge kokoteyaka biso kopesaka makanisi. Yango wana papa toza na elikya kopesa mpe esika oyo ekozala ya biso moko, pamba te likambo oyo banda ya kala ya koselemi tozwa esika ya biso moko. Yo moko oyebi mikakatano na kati ya bana na ye, me likambo nyonso ezali ebandeli mpe esuka. Kimia tosenga na nzoto mpe milimo na biso, oyo elingi biso kokutana na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Mosantu. Amen. Tokende malamu. Ingeta. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Tokanga bakisi na biso sensen, tokosala te nettoyage ya sale ezali biso nyonso tokosala yango. En plus esengeli to nettoyer bato wana ntango kokombola. Merci. Tosanzola Kimbozana lelo oyo mokolo mwa esengo biso basumuki tosikolama. Bienvenue sur Masumu Kimbangu TV. Noele! Noele! Lelo oyo mokolo mwa esengo, baangelu likolo bakoyemba, Tata Nzambe akaniseli biso, atindeli biso Mobikisi. Toyembela, tokumisa na esengo, tosanzola Kimbozana lelo oyo mokolo mwa esengo, biso basumuki tosikolama. Bienvenue sur Masumu Kimbangu TV. Noele! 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 Lelo oyo mokolo mwa esengo, baangelu likolo bakoyemba, Tata Nzambe akaniseli biso, atindeli biso Mobikisi. Toyembela, tokumisa na esengo, tosanzola Kimbozana lelo oyo mokolo mwa esengo, biso basumuki tosikolama. Bienvenue sur Masumu Kimbangu TV. Noele! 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 Lelo oyo mokolo mwa esengo, baangelu likolo bakoyemba, Tata Nzambe akaniseli biso, atindeli biso Mobikisi.